Nayebi te, lopango wana etekama te, Blanche, etekama. Nani? Ah, shopping. Ah, grand frère na ngai. Ah, botsuping shopping koko tendele. Ah, grand na ngai, vela ngai. Eza lopango ya papa bien sûr. Eh. Mais ye aza grand frère ya liboso. Mi aisui donc nga nalanda ye donc lupangu oyo il faut etekama mpo ke tala tokosomba nga so nake poto tokosomba mosusu lopango eketekama te okita omata etekama te ya lopango ya tata eza lopango na bino. Mwasi alobaloba te. Toi, toi, tu es un homme, teka lupango wana mposa poto, teka lupango wana, ça fait rien na Matadi, teka yango. Moi, j'ai pensé à toi, mon petit frère, otikala na Congo, ozosala eloko te. Moi, j'ai pensé à toi. Maintenant, toi, tu me dis que teka lupango wana, tindelanga mbongo, nasala makambo nazosala mpo na yo. Dès que tu seras en Europe ici, tu vas rembourser cet argent là dans une semaine. Moni mpasi lokola ba Mireille Jamba na Paris, mwasi balene, mwasi mbisi, ye moto ayamba ngai. Ozopa ye moto aselo let ntango asala let, natindelo let. Moni, you and me, you are together. Il mange toi, il mange moi, omona omoni ba. J'ai mes trois petites sœurs qui se trouvent ici. L'autre, il est au Congo là-bas, Matadi. Bientôt là, il sera ici. Et je lui ai dit, avant de venir ici, vends ma parcelle. J'ai une grande parcelle là-bas, les parcelles que je te dis là. Oui. Ateki yango.